nous allons passer. Merci encore une fois, mesdames et demoiselles, messieurs, les amis de la presse. Alors, on m'a déjà présenté, je suis au sein de la presse congolaise. Mais laisse-moi vous dire une chose. Moi, je suis venu ici pour que nous, les peuples Congo, nous vivons dans la paix et nous ayons la vie en abondance, comme Dieu nous a dit. Mais laisse-moi vous blesser parce que je ne peux pas parler en français. Pourquoi la française? C'est la langue de la colonie. C'est les colonisateurs qui nous ont colonisés jusqu'au point de contraire. Nous sommes sous l'air mappé parce qu'il nous a tous embralés dans un esprit pour que nous soyons faibles par rapport à eux. Elle ne nous apprendra pas leur langue, le belge, mais la française. La langue française est la langue coloniale. Alors moi, je n'aime pas parler en français. Je me suis étudiée à Lingala, mais j'ai fourni des efforts pour que les gens passent par parler en français, que nous sommes des intellos. Moi, j'ai dit L pour L. Tu peux parler Lingala, tu te poses même. C'est lui qui s'exprime en français. La française, c'est la complexe, comme moi j'ai l'habitude de le dire. Alors, comme nous voulons être libres spirituellement, il faut que nous chassons les occupants qui est en train de nous occuper dans notre pays par rapport à leur langue. Alors, mesdames et messieurs qui sont ici, et en tout cas, vous pouvez me permettre parce que je dois parler ma langue, qui est Lingala, pour que tout le monde puisse bien saisir ce que nous sommes en train de dire ici. Mais il y a des autres qui vont intervenir en français pour essayer un peu de dire aussi aux Français que nous avons compris quelque chose. Et à dater d'aujourd'hui, ça doit cesser. Et c'est pour cela que nous sommes ici pour dire non dans tout ce qui se passe dans notre pays. Si vous êtes d'accord, alors je dois parler à ma langue. Ça va? Matondo mingi na bino banso bozali kati na esika bandeko basi mibali mpe bilenge mpe matondo makasi na baninga na ngai bapanzisa pamba te nali mpe moko ya mopanzisano kasi ngai na mitia lokola mobondeli yango ntango mosusu bokomona kati na oyo esika yali boko na bilenge babondeli baye ekolo kongo abazi ete akotalisa bino bango na moto asemeli biso bonso tosalani kati na oyo esika to na mbela oyo tobengaki bino ezali pamba te toali koloba na ye oyo bazali koleka na république démocratique du Congo oyo ezali moko ekolo wayo ya ngai mpe ya biso bonso nabanzi ete bino bonso bozali kati na oyo esika mpe bapanzisango bokoboya te ke mboka wa biso eyali bongo na pasi ya koleka to mpe tokoki koloba ete mboka na biso ezali bongo kokutana na maye oyo ekopesa te na ye mwana ekolo kongo azwa bosomi bwa ye pamba te bino bonso boyebi ete na ngambo ya este ekolo wa biso koboma minyoko kimia eyali mpenza te na likambo etali bokengeli bwa bango oyo bino na lokota ya français bwali koloba ete sécurité kuna bazali kobika malamu mpenza te kasi bino bonso boyebi ete bamendele oyo tobengi bango na nkombo ya monesco baumeli mibu miike tuku mibale na moko soki tokoki kobakisa kasi kimia na mboka mabiso bozali te mpe bino banso boyebi ete totikali kobenga sanza motoba oyo esengeli tokende bongo na maponami na ye ekolo kongo kasi tokopanza mpoke na maye wana likambo ezali kimia na mboka na biso mpe na makambo oyo etali maponami na kati ya ye ekolo ya biso kasi na ntango oyo mpenza biso towali na yango nakolikia te ete na sanza motoba oyo etikali ke bakokoka kolobela biso maye manso oyo bazali kosalama na ye ekolo ya biso to mpe maponami mpenza likozwa esika pamba te na ye ekolo kongo biso banso
toyebi ete etumba ezali po ete bato bakosala biso etumba wana bayebani na molongo mobimba mpe bino boyebi bango yango tala ntina tokoloba ete bato bayike oyo bazali komotelemi po ete na kolobeke ete maponami esengeli esalama ekosalama na lolenge kani na sanza motongo etikali po ete makambo ya somo eli koleka bongo na ngambo ye ekonokongo nani oyo akotelema na nzoto wa ye loboko lokatali mpe biteni misusu bitikali ezala bongo desembo tala ntina ya mituna oyo tokoloba na kati yango esika na bapanzi sango oyo tokoyeba ete topanza mpenza mpoke mpe tolobela makambo wana kasi na banzi ete moto moko te soki loboko lwa ye ekatali nzoto misusu palatio etikali ekosala bongo teke na banzi ekosalama te boni biso bakongomani etumba ezali mpe tokenda maponami ngambo mosusu ekosala maponami te mpo eli na milelo mpe kaka mosusu ekosala maponami tala ntina tokopanza teke kati na oyo esika mpe komilobama bosolo na mayoma akoleka ekolo wa biso kongo kasi bandeko balandi na 1997 biso banso toyebi ete bato ya monesco bamikanzaki mpenza po tokomikangama na komitia maboko na bilembo na bango na bapapie po ete baya awa na ekolo kongo bayelaki nini na ekolo wa biso bayelaki po ete kimia ezala na ekolo wa biso kasi na botali malamu tokomituna mituna katikati na oyo esika bayi monesco bakotaki mpenza mpona kotia kimia na ye ekolo wa biso to mpe bayaki na politike moko ya komiboma bakongomani iso basila kuna na ngambo ya este mpo bango bazwa ndambo ya ekolo wa biso mokomesano boyebi bino basoke balwanda bakosengaka mabele ma biso monesco eyaki mpe pesa bango mabele ya kongo na komiboma bana ya kongo po ete na botali malamu bango bakoti bavandi kasi totali na malamu ete bango bayaki nde na mabongisi ya koboma bakongomani iso mpo bazwa mabele ba biso bapesa yango bongo na babundisi ba biso oyo ezali bongo babwande tala ntina oyo tokomituna mituna na bandeko ba biso bapanzisango to mpe na bakongomani oyo bali kati na oyo esika mpo na makambo wana po ete na bolobi ya solo tokopesa lisusu monesco maboko te po ete awumeli liwa ezali kasi ntina mayele ezalaki kobatela bakongomani mpe komobomba ete bitumba ezwa bango te cela veut dire moto nyonso ali kongomani bisika monesco ali bakoki kosala ye mabe te moto mpe mosusu akoki kokota te po ete aya koboma bakongomani kasi tomoni ete elamba moye mwa mpembe mpe babisamaki na ngola ayeki na politiki ya mwa nyamunyamu na komisilisa bandeko na este kasi tokei na maye oyo tokopanza poke to mpe mituna tokotunana tozali komona boye wutu tosanganaki lisanga bomoko na kati ya république démocratique du congo po ete tobengana balobi na biso kasi tomoni wuto mwana mboka Félix Tshilombo na kozwa maponami na ndenge ya nyamunyamu tomoni ete kabila bungi te mayemanso kabila ali kosala na mwa se na lokuko tomoni yango etongwani mpenza pole seke tokomona na miso na biso ete kabila bungi te kabila ali kobele mokonzi mpe soki botali malamu na bisika biso ya malonga bokomona bobele bamwana lwanda mpe bakabili mpe bango basusu oyo baye bakosala na mboka na biso seke tosenzi lolenge te yango nakopesa matungo na bato bakoloba ete toza na 5e président te toali kobele na président ya bane po ete bango mibale bali lokwa mapasi soki otali kabila otali félix bilongi na bango ekokani atolo yango tokokima lisusu na lombango tokoloba mayematali lamuka po ete biso banso toyebi ete totelemaki kolamuka kasi lamuka epesi bayi kongomani bomoi to mpe ebomi bango lisusu kongoma nde wana tokoloba
na yango na banzi makambo oyo nazalaki nango mpo toloba liboso na bino mpe bato bakontingola lokota ya français bakozala bakontingola yango mpenza malamu malamu na banzi ete suka na ngai ezali boko mpo ete tolingi biso banso ekoloba biso ezwa modele lipanda nango ya solo mpe tala ntina biso banso tokotelema awa kobanda lelo ntango tokobima tokei koloba na bayi monesco baoccidentaux balebele wana bato mabe oyo baye mpona kolibaka minere na biso oyo peuple congolais ali mongola tikino lelo mekolo waye ezali na bofuluki ya mai ya mabele mpe ya biloko biso nde kobanda lelo tolobi nzela ekomi bongo lilei biso tout congolais akotelema ndenge bango balobaka lokota ya français a revendiquer badroit tokoloba celui qui veut la paix prépare la guerre. Alors na kati ya République démocratique du Congo monesco ekozwa biso bakobima mpe bakambi nyonso ya lokuta tokosala na bango face mpo ete tokondima maponami te ya lolenge oyo mpo ete bino banso boyebi ete tosali maponami masato oyo epesi biso litomba te tokondima ya manei te ntango toali na na boongo tala nasukisi awa matondo na bino banso. En français, il y a ça l'économie générale et intervention à maman parce que la réunion sur la mission a été américaine. Aussi égoïste était pour la couper ça va couper moi élément par rapport à la Koyoka Awa dans intervention beaucoup magistrale combien pertinente il y a maman. Voilà, maman a abordé trois problématiques. Certainement vous constatez qu'elle a abordé trois problématiques. La première problématique abordée autour de la question de la sécurité qui se passe à la partie est de la République. La partie est de la République, nous sommes sans ignorer océan parce que les Français, ce n'est pas notre langue. Makambo, maman aussi à lobby, Tomoza, Rolandara, Makambo, maman lobby, pour la hors-cigété. Lelo, Biso, Bana Congo, Bamama ya Congo, Bilingi ya Congo, Toyebi, situation, Bokana Biso, et Zapolé. Toyebi, depuis l'indépendance na Biso, si le oyo Congo, Isa Kovana Kimiate, pour la nini, parce que Bakambi, Oyo, Kambi Boka Oyo Boye, rendre Boka pauvre, et puis si le Oyo Boye, Bazo continue pour rendre Biso, Bachène, il est pauvre. Yango wana, Bozo Mona, à mettre fois que problème est à Congo, ils ont sénat dans Biso, pense au Congolais, unité nationale. Unité nationale, on a exacté quelques des autres unité nationale parce que les Congolais, à chaque fois, ça prend intérêt et mais ce qui est intérêt général, au monde occidentaux, au MONUSCO, au temps européen, il y a besoin de pour koyebisa na biso banso bakongolais oyo toza na kati ya oyo esika na baye baza na mikili ya bapaya kongo ya lumumba makili eza kotanga butu moyo kongo ya okito makili eza kotanga lelo oyo boye tozwi baprésident baleki tomoni lolenge bakambaki mboka etikali komona émergence nango te mpo na nini baaméricain, bafrançais, babelge, bakolonisaki biso baza na politique ya diviser pour bien régner tozomona lelo oyo boye moyen mboka na biso ekambama lolenge esengeli ezali te mais plus accent na biso ezali ya kolibere mboka na biso na kati ya banguna wana oyo balingi komona développement na biso te soki bozotala bamboka ebele na Afrique ya ngele ya biso ya katikati batelemi pamba te bazwi conscience mpona sauver souveraineté ya mboka na bango soki biso tozokanisa ke na nzela ya losambo na nzela ya kokende baveye na nzela ya kosala oyo tozokanisa ke ya
yango nde kosala ke mboka na biso tobima na situation oyo toza nango eza bongo te. Ngai na kosenga d'ailleurs que le fait que tozosambela mingi conscience ekota na biso bakongolais mpo totelema tozwa bokenzu wana ya kotelema mpona koprotege mabele na biso. Parce que ntango bozomona barwandais bazoya bazoboma na este ya mboka Congo, bato wana bazoya premièrement te mpona richesse na biso bamatière première na biso, mais bato wana bazoya d'abord mpo na mabele. Soki baresi kozwa mabele bomona keno biso bakongolais tokozala esika ya kofanda. Yango na maître wa lutte na biso ezali ya koprotege mabele na biso, ya koprotege terrain na biso, ya koprotege oyo boye Emery Patrice Lumumba badai kobuda mpona souverain na biso. Souveraineté toyi koteka yango te mpona bongo. Parce que ndenge mama osi alobi depuis 1997 ti lelo oyo boye bozomona ke mboka na biso Congo toza na problème ya défense sécurité parce que Congo comme tel mboka boye eza na armée ya makasi te. Congo comme tel mboka boye toza na économie ya bayi kongomani te. Congo comme mboka boye toza na diplomatie ya makasi te. Donc pour que mboka bapaya bakoma kobanga biso barespecte biso ezosenga makambo wana misato: armée, diplomatie na économie. Soki biloko wana misato ezali te, donc toza na biso mboka oyo boye eza lokola mbunda bazobeta yango ntango nyonso ezoza kotia makele. Yango tomonaki MONUSCO azalaki na mission ya kotia kimia ya koprotege peuple na bisika oyo boba conflit ezali. Mais lelo biso baso tozali constant tomoni ke MONUSCO azali plus de 22 ans pour la tuku mibale na mboka na biso na mbongo oyo le gouvernement congolais futa bango plus d'1 milliard, tandis que tozomona bapolisier na biso basoda na biso baza kofutama na mbongo oyo ekoki kobatela kokomisa meme bafamille na suka ya sanza te. Mais MONUSCO a failli na mission na ye, MONUSCO akomi na ye commerçant, MONUSCO abosani ba mission régalienne oyo ezali korevenir na ye. Ndenge biso tozoloba awa na este ya mboka na biso makili eza kotala mpona kozala molai te ezosenga premièrement biso baso bakongolais eza appel oyo biso peuple congolais toza kobebisa bakongolais baso bisika tozali na Mbandaka, na Katanga, na Bandundu, na Kasai, Congo mobimba bisika tozali à partir ya lelo totelema tokenda kozala manifestation mpona kotalisa eke no makambo eza kolekana na este ya mboka Congo. MONUSCO azoboma oyo ya biso bandeko, alors biso bakongolais tolobi MONUSCO basimba bisaka na bango basala nini bazonga na mboka na bango. Eza koto eza kote na ba vidéo na ba réseaux sociaux ba mama toza awa na Kinshasa bomonaki ba mama ya est bazalaki mobiliser mabanga batelemaki mpona kolobaki no makambo ezoleka mboka biso tolingi relation biso na barwandais te parce que MONUSCO aza complice nsima makambo wana na baautorité ya mboka na biso parce que bolandaki yango na assemblée nationale. Président ya assemblée nationale alobaki eza na badirigeant congolais oyo baza kocoopere na groupe wana mpo bakontinue koboma bandeko na biso na est. Yango wana totiaki espoir epai ya acteur politique congolais ke bakomema biso na changement, ke balider politique bakovanda ensemble mpona kosolola kotala mboka lolenge ezokende. Mais lelo oyo bototikali na sena moto bapoto koza na année électorale balider bakomi kotala baintérêt na bango. Yango sikoyo biso bilenge biso bayi kongomani tolobi soki biso na Kinshasa na capitale tokangi munoko tovandi kimia na mayeba koleka na este ya mboka na biso bandeko na biso bakomona comme si que non biso oyo tozala na ngambu oyo boye tokabwani na bango. Alors bokomona mission ya MONUSCO, mission ya bamindele oyo babengami na OTAN, Union européenne bakokabola biso na bandeko wana. Alors biso tolobi ke non Congo ekotikala moko, Congo ekotikalaka jamais kokabwana. Yango tobengisi na bana Congo baso à partir ya lelo biso baso tokosala baactivité mpona kosenga prépare ya MONUSCO na kati ya mboka na biso parce que eza biso te pour la première fois que notre tosenga départ ya MONUSCO
Monisco akendaki bayiboka batikalaki bavandaki mpona kotala sikoyo boye nini eza kosimba te na kati ya mboka na bango. Alors soki toresi kobenga Monisco na kati ya mboka na biso e à ce moment là tokosala sikoyo boye badirigant oyo boye baza kotalela baimpérialiste olia kosalela bana Congo bango kozomona mbongo ezobima na Congo bazokenda kobomba yango na baparadis fiscaux bozomona olie basalela peuple me bakomi kosalela bana na bango bafamille na bango baninga na bango tandis que biso baoyo tovotaki totikali toujours bato ya minyoko bato ya kolela yango wana na kozala bref biso tolobi boye mboka oyo eza na kati ya occupation cela veut dire que bato oyo lokola Rwanda aza na souci ya kokonza biso tokoma bauku na bango élection eza na impact moko te na mboka wana. Donc loko biso tokosenda article 64 eza clair ya mobeko likonzi ya mboka na biso mboka oyo eza na occupation oyo boye barepresentant ya baforces étrangères rwandais baza na kati ya armée baza na kati ya présidence na sénat na assemblée nationale na armée na la police na bainstitution presque tout ya mboka importance ya élection ekoki kosala na mboka wana te yango tozosenga na peuple congolais ya kotelema ya kobengana na bato wana banso e à ce moment là soki tobimisi mboka na biso na kati ya occupation wana biso peuple bino peuple nde bokopona bakambi oyo boye bakosala volonté na bino bakorespecte oyo boye bino bokosenga bango toza na besoin ya nzela toza na besoin ya mai toza na besoin ya bisala toza na besoin ya makambo oyo boye biso toyebi nde wana ekozala soin na biso. Donc lelo ntango tokobima awa toyebisa bilenge bamama makambo oyo boye ekomi très sérieux bomonaki lobi Monisco abomaki bagene na biso bana biso bakongolais biso oyo toza awa conférence ya lelo eza mpona kotalisa kopesa directive ya sika. Directive ya liboso ezali tozobanda processus ya manifestation awa na Kinshasa et puis sur l'étendue du territoire national ya kobengana Monisco et puis ya koappliquer article 64 mpona kobengana bakambi oyo boye bauti na volonté ya peuple congolais te kobanga elongwa na bitu na biso parce que soki tobundi lelo te tokokoma esclave ya batuti tokokoma esclave ya baaméricain ya bafrançais oyo boye bakobanda ntango nyonso koimpose biso bakandidat oyo boye eza na volonté na biso te na soki wana mpona komonopolize maloba te napesi maloba epai ya modérateur mpo tocontinue na makambo oyo boye tokozala nango ya koloba mais mpona kojute concernant dossier ya lamuka na kotia mwa maloba moke lamuka biso banso toyebaki ke lamuka ezalaki espoir ya bakongolais balider bazalaki sambo 7 balongoli 5 bake kozala makambo na bango batiraki balider mibale mais tomoni ke na kati na bango banso lutte na bango ezalaki plus mpona résistance pour que notre peuple congolais telema ya korécupere bokonzi na ye mais mawa ekoti na kati ya balider oyo batikalaki mibale bamisusu baponi nzela ya kosala lisanga na Kabila oyo boye Kabila abomi biso bakongolais abomi bana na biso oyo apie abomi Congo. Alors wana bomonaki Adolphe Mozito ancien premier ministre alobaki ye akotrahir lite ya lamuka te akotrahir bino bamama oyo bobimaki na 2018 mpona kokenda kopona kotalisa volonté na bino na bakambi ya lamuka oyo batiaki espoir ya peuple congolais alobi ya kotrahir bino te bato oyo boye bakei kosangana na nzela ya bloc patriotique bakei kosangana na Kabila bana ya responsabilité wana eza korevele na bino. Adolphe Mozito bomonaki bato ebele koleka na télévision kofinga kolobake akei epai ya Tshilombo mais Adolphe Mozito ti lelo oyo nde tozoloba awa boye aza na kati ya lamuka aza korespecte idéologie ya lamuka. Alors soki bango mibale oyo batiaki na lamuka bakoka wana mpona intérêt que ya kobimisa mboka na biso na situation toza nango alors eza malamu mais soki ke bakoka wana pour ke bakende koservir bamaître misusu bazongisa Kabila na bokonzi responsabilité wana eza korevenir na biso peuple congolais
baza kotravaille pour que mboka na biso ezwa kosomi. Yango wana responsabilité wana eza na maboko na bino peuple, parce que bino nde boza na pouvoir ya kopona balider oyo boye bino bolingi pour que ntango tokolibere mboka na biso soulèvement populaire ndenge tozobanda processus ya kobengana monisco na mboka na biso, bino nde bokoimpose, bino nde bokopona bakambi oyo boye bolingi mpona kama mboka na biso Kongo. Ya lelo ngai na soki awa napesi maloba epai ya bandeko oyo toza na bango na kati ya oyo. Merci. Voilà, pour vous permettre ngai na traduire maloba. Bandeko na ngai ba Congolais ya liboso koyeba ete toali na bitumba mibale bongi tosala. Ya liboso ezali bitumba l'interne, ya mibale tokobunda bitumba l'externe aussi. Mais na oyo etali etumba l'interne boyeba ete moto oyo babengi ye garant de la nation. Je crois que ça vient du verbe garantir. Mokonzi ya mboka babengi ye parmi baattribution na yo constitution epesi ye entre autres balobi azali commandant suprême. Wana so tokei na contexte ya armée, so tokei na contexte juridique babengi ye le magistrat suprême. Mais administrativement accord ezali nini ezali ete nde na ete koloba awa ntango barwandais baki na mboka na biso ebiai des accords secrets bakosunga biso bongo ya contrepartie biso tokopesa bango mabelo ya biso, tokopesa bango kitao ya biso. Mais soki tobi tosala par allusion na oyo elekaki na baccord na oyo toali kosala bongo manola ete lelo toali kovivre plan ya exécution ya baccord. Lokola le système n'a pas changé, dès le moment exécution à l'accord, entre autres, de Toali Komona Waleloyo, Boko Babengi, c'est quoi, Bunaga Nabaïti Kozoango, ça fait partie à l'accord Boye Boman de la Malame. Tango Minembwe et à y transformer la commune rurale. Mais tango Deko Kabila alaki wakande na lobaka ndako ezikaka mwa mingi na mwana ndako mopani ya bino bozala mwa ekenge ya kokengela ye koyeba bamouvement na ye. Mais tango bopesi mwana ndako boperde un peu moins sens ya contrôle wana nde lelo twali komona bunagane ekei twali komona Minembwe lelo yo Deko Félix Tshisekedi alobi yango moto babengi ye le magistrat suprême de garant, le commandant suprême alobi ete banyamulenge bali bakongolais, banyamulenge bali bakongolais wana moto aprononce yango ngai Josué Lumumba te kasi le garant de la nation nde nalobi ntina moto azali garant, mogarant azali moto ato fandi. Me kasi ntango biso toali koremarke moto biso totiaki ye lokola garant na place biso tolala pongi toyeba ete garant azali commandant suprême azali magistrat suprême azali. Mais biso toali komona kaka bilinga eloko moko ya malonga ezali te. Pasi ezali kobakisa malikolo ya pasi na lelo oyo ngai nali kokamwa naloba yango lelo oyo bapoliticien congolais nayebi te to peut-être lite yango toali kosala toyebaka vraiment te soki ezali nini tosalaka. Nali komona lelo bapoliticien congolais basali mwa groupuscule na bango na ntina ete ya kosoutenir Kabila azonga lisusu na mboka oyo. Bandeko na ngai esali ngai pasi lingomba bayi politique Kabila aliokolaki biso lobi. Mais lelo namoni lingomba bapolitique basangani balobi Kabila ouye biso tosengi obe Kabila azonga. Mais ntango bobengani Félix tolobi Félix azali ya connivence mama osi expliqué alobi ete Félix na Kabila motobo moko motobo bino bolobi ete Félix akende oneboluka moto mosusu bolobi ete moto mosusu nde. Mais Kabila nde azonga mama bino bodimi yango toboyi eloko wana. Soki Félix na 2023 akozala te Kabila mpe akozala te. Déjà option wana
ezalaki baponami moko ya malamu te api yango toyebi eloko elekaki na 2011 ndenge moko na 2018 mpe ndenge moko. Est-ce que tokokontinue toujours na baponami oyo ezali kolia biso moyennant 3 milliards de dollars oyo ezali komema biso na finalité moko te? Biso ya malamu esengeli tosala ete po pouvoir ezonga na peuple biso peuple ya liboso tosala eloko babengi yango conscience, éveil, n'est-ce pas? Tant que tu as la conscience et biso peuple et que biso de tozali, n'est-ce pas?